Mbote na bandeko nyonso ya reflexion na ye ko repondre question motuna ya semaine mobali na yo aleki mibali nyonso na kitoko to te? Nga na loba boye ya nga aleki mibali nyonso na kitoko parce que aza na ba qualité oyo mobali asengeli kozala na yango ayebi kosolola aza simple aza toujours présent ata na mosika ata na pembeni apesaka ba conseil ya bien aza na ba idée ya malamu azalaka na souci na nga atonda tendresse malgré motu nyonso aza na ba défaut na ye mais ye aza mobali pe camarade malamu pembeni na ye nazalaka na kimia yango nalobi ye aza kitoko koleka mibali nyonso mpo kitoko ya motu eza comportement mibali mosusu okomona ye aza vraiment beau gars ndeti akotaka toilette te mais comportement na ye bizarre ayebi kosolola na mwasi te azanga tendresse aza na conseil ya bien te aza na ba idée ya malamu te donc ye esika aza na mwasi bavanda une heure du temps te kofinga donc esika ye azali mwasi aza mal à l'aise donc soki mwasi azwi kimia aloba ye aza na ndako te donc aza moto moko alingi kobeta epai na ye oyo eza malamu pani eza mabe donc ba comportement moko ya bien te yango wana kitoko ya motu eza, eza caractère eza beauté naturelle te mpo mobali mosusu okomona aza engambe monene molai pembe ntango mosusu mpo omona aza na bamwindu wana bi oyo tobenga bamwindu ya ngolo wana omona mobali omona lokola ndeti badesina ye me babota ye me comportement na ye eza mabe mpo mibali bango nyonso baza mibali mais caractère nde moto ekontaka mobali akozala aza kitoko ndenge nini caractère nde po caractère nde yango eza bota moto po biso basi tolobaka e yango na kolia kitoko na ye tolobaka bongo mpona nini po baliaka kitoko te mabala mpe ekufaka mpona nini mpo soki ezali na mpona kitoko mpe mabala ekufaka te soki mabala ekufaka eza mpona ba caractère omoni ata mosusu mobali aza na caractère ya mabe mwasi akoki kosupporte te ta mosusu mpe mwasi aza na caractère ya mabe mobali akoki kosupporte yango te donc nga mobali na nga aza beau gars parce que aza na comportement moko ya bien na beauté aza mpe na beauté malgré aza kitoko koleka mibali nyonso te na mokili mais na kati ba beau gars ye mpe aza beau gars toza ensemble.